Ebele ekufa. Lokola ya nani oyo tokoyeba biso ekufa? Yo basele oyo bateo mbala ba héritier wata. Ambia ba mama mimi nishapenda eh, eh. Niliambia ba mama mimi nishapenda eh, eh. Ah, kila siku ni mapenzi amoja kama itoshi biloko ezoyaka eza bacoupé décalé babiloko affiché tu TV. Angalia, angalia affiché tu TV, chaîne na bajeunes ya mikolo keba na beto egogo, chaîne na bamikolo mpe ya bana mike, affiché tu TV otalaka, Pesa ye, linga ye, kumba ye na bokungu, tovanda na kati ya kuzwe, totala affiché te TV, chaîne mikolo mpe ya bana. Oh, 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 oh. Batelo pesa makambo, pesa mama biso biso. Merci, merci na batepsasa bozwaka to yoranda, votre humble serviteur Waterloki Bangola oyo azalaka naka mpona osala bino mosala. Nayebisaka bino souvent, ici on travaille. Quand on travaille pas, tosala mosala te, parce que ici ana kati ya affiché tout TV, tozotravaille. Nayebisi bon, tout boza na besoin mpena na biso, bosabonner, bosabonner, bosabonner massivement, parce que chaîne eyaka moko, affiché tout TV. So bosabonner, esala biso bien. Nayebi te bozwaka partout, bolanda votre humble serviteur. Là je vois babi mwana papa mokolo, babi babi affiché tout, babi affiché tout, mwana papa mokolo, la patronne, je te salue vraiment. Na namoni vie nanga Emi Chake mo na kati ya Kinshasa. Vie, merci mpona 500 $. Obaki petit nanga tiaka ya crédit, obi na tiaka ya crédit, vie obi na soma elobi na tiaka ya crédit. Merci vie. La na nsima caméra naza bongo na Chilo Production oyo azofilme, babi réalisateur patron oyo azofilme filme babino bomonaka so na mabo, eza grâce à Chilo Production. Mais na plateau miracle nazanga mo te, naza na mutu moko, nayebi te oyo eza surprise, nayebi te complicité avec Chilo Production, to découvrir nga na bino. Merci na nake namoni. Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Ah, Waterloo, journaliste alata koleka bamusicien boye ndeni? Babi bamusicien, bamusicien te balataka danger, ezalaka biso te. Ouais, te, bajournaliste balataka parce que nous sommes des artistes. Même, même journaliste oza star, olati bien, très bien. Et puis journaliste otambola, asa émission, otambola na valise ya bilamba ya mabe na kongo, ezala ta banda epoka bamboyi boye boye ti lelo ezala te. Merci, merci beaucoup. Comprendre, oui, toza na mission moko monene na mboka oyo avec Théo, Théo Mbala oyo banyonso boyebi, oyebi ayemba banda bata ya vi na biso Defao. Mais na miti oyo Théo Mbala azali kote Mbala, tozo su surpris ya komona aza su na Montana. Toyebi te azoluka suni na Montana, bodécouvrir kati ya émission. Nayebi te place eyambi biso awa eza bongo maison MK suis la deuxième prise. Nayebi te place yande biso awa eza bo maison aka aka multi service, ezaka niki maka. Soki okotika, okomi kaka juste na 24 croisement Makanza 24 na kwana. Soki okoti, omona maison aka service. Balobi place tomoni so toza boye eza grâce à maison oyo, parce que maison nini tolatisaka biso. Soki oya na omona Franci, babi Franci loko aza wana, oyambo peto, oyambo bien vraiment. Toyombala babi obungi boye. Elatisaka nga te maison. Babi mo bando olatisa, oya problème te, bamba ba mutu nyonso. Bana bilamba bien namona. Ouais, mais normalement, en tout cas je salue tout le monde. Nalongoli lunette, nalongoli chapeau, nalingaka bino trop, bana Kin, bana partout, partout, partout. Toyombala sa. Toyembala azali mais toyembala esi mwa temps, babi bazomona osu te, banzembo ezobima te, eza grâce a nini lisusu? Te, normalement omoni bato bacomprendre eloko moko boye te. Soki oza sur le marché te, pa congolais alobaka osili. Ndeti ngai nazwa éducation moko epai ya patron na biso, général Defao, que je salue en passant, grand prêtre 18 fois. Grand prêtre, donc nalela ye mabe. Ayebisaka biso koleka TV te mpo oloba n'importe quoi. Leka TV mpo oloba makambo ezali ya bien, mpo TV ematisaka mpe ekitisaka. Donc ndenge selon idée na biso, Teo Mbala aza na ye, baquestion eza ya yo, baréponse eza yanga. Merci Teo Mbala. Là je vois mon vieux, mon vieux Kaluch Putumani na kati ya poto wana. La namoni so, namoni Emisha Kembo, papa na Tamil, babi na kati ya Londres. Emisha Kembo, papa na Tamil na kati ya Londres. Merci vieux. Babi kini yango ese yambaki mabela bakoko, yambaki yo kitoko banini. Nabosa te ma grande sœur, papa mabeleki bangola. Je te sali na mobali no vie nanga lukuku. Babi toyemba, babi toyemba na babi bonisango azali ko. Ouais, mouvement yaki eza na Kine déjà, ozali ko eza yango ya Kine. Je salue pas Josa, mon vieux Adoula Munga, Alain, mon vieux Akuda Gérald Lola, mwana digital en direct. Na mama Satou, soyez les bienvenus na Kisasa, baza na bango. Babi baninga baye comme senderi yo sepele te nde bakendaki, parce que batikaki yo. Nayebi te esalaki yo ndeni lere président Josaka abengi bamaster bamata na ye na state, yo tikali, edérangeaki yo te? Te, nga kuna nazalaki na voyage. Yo nga voyage nga moko, nga na otika mama voyage mokolo. Vie na nga des fois général matumona odaye fonde ye moto asala nga. Et puis nga na koyokela motu motema likunya mpona voyage te. Nalingi bango nyonso bauta voyage bayaki, Nzambe apamboli bango, mpo 3 mois na mboka mpa eza moke te. Baye, Nzambe apambola bango, tokutana, tosala bulo, toleka yanga faute. C'est kuna na bakendaki, bozali mwa banews na bango, babetaki mwa baconcert, mwa banini, esalaki mwa bien. Batule ndule babeti, ezalaki bien, très bien, très bien. Esali mpe baplein, ezalaki kotaka kolomboka. Na 3 mois na bino nde botikali na Kini, bondeki kotravaille to bando otravaille te? Ke mbala travaillaka au moins ntango obengai nga tosala émission na otravaille. Nazaka pleine répétition. Na travaille, nga na travaillaka individualité, na travaillaka, nayokaka baninga nyonso, surtout baanimateur tout ya Congo, nayokaka bango. Ata so obi na nga te omala nde oza na sana eloko animateur mo bomwa na osala elongo. Maintenant aso tokoyoka mo elongo, bato bakompa te, toza na te mbala na kati ya plateau. Ale tribunal ezali yango, makambo akosamba ezali. Waterlo aza wapi? Makambo akosamba ezali o. Ale tribunal ezali o, Waterlo te yo mbala nkolela o. Wana ezalaka bon na Te, wana eza eloko ya brigade. Olobi na nga nasala eloko, nasali yo. Wana comprendre eza ya brigade, parce que wana aza collègue na yo, soki bozalaka bon terme na yango. Nalala na bango tout bien. Kandi nalobi no kaka so na bino nyonso otalela nga mpo nasala no yanga moko. Makambo eza nano ebele po émission eza nano. Otuni ngai soki nakosala ya baninga, nasaleli oyo ya brigade, Nakosala oyo ya tutu makalia. Pourquoi yozongeli souverain awanga na Yuda, awanga na Yuda jibe akowanga na yo te lele? Merci, merci Achille Production. Là, on sentit de bon comportement dans la maison, babi maison, il est biso maison bien, babi aka aka miti service, babi yango de makambo yango de solution. Toyemba lero obungaka boye, omonanaka te, ezalaka kaka cause ya travail to eza stratégie na Non. trop de voyage? Non, biso patron na biso, omoni biso nde toya boya. Omona Montana so aleki, azolobaka makambo nga na oloba. Johnny Hallyday akosala disque, asali album moko mabeti 10 ans, ntango aleki na TV deux fois. Omoni mokolo, je vois ça chez mon frère Fally, asali mpe disque, aleki ne na TV te, mais bato baotélécharge disque na ye. Donc c'est ça, partout libanda, partout partout, musique alobi nango te kaka TV, po TV wana ekwesaka mpe matisaka. Lelo nakoloba no n'importe comment nde nasala no émission bo eza TV, nazobanga kutu dans dégâts. Biso defa au général Sénéchal l'homme à 23 J3, donc apekisa biso ma ozoleka TV, faut ozala na kilo, faut respecter bato bafutaka billet mpo baya kotala yo. Hein? Merci, merci Théo Mbala, merci vraiment beaucoup. Comprendre à pleine boutique bazoteka bilamba, bato bazokota. Donc toza mpe na pleine boutique ya beaucoup pas sur le production et sur le production toza kati ya maison, babi yango nde makambo yango nde solution et tokopa Théo Mbala. Tozongela o babi lelo na kati ya mouvement et pas ça combien des années déjà? Ouais, nga sikoyo naoke ba 6 ans. 6 ans. 6 ans, 7 ans mpe boye. Mais non, obeti chanter. Te, biso oza ti momambu yaya mundu e momambu makivavila. Biloko na yo. Ayangala ikwelaka sala kosaluki nalombi kake momambu makivavila yasala nzale mwana mama nzale. Président Jossard, Alain Charlie, président Jossard, bon de retour. Nakati après, après 3 ans d'absence, il y a président Jossard, tout ça, 3 mois, pardon, 3 mois il y a absence, il y a président Jossard, tout ça, président Jossard, ça déjà, bon retour à président Jossard, Babi Toyombala, président ye, Indri travail bandi sous makasi, hein. Ouais, mais ndeti ngai bono amona nga travail moko ebanda te. Bo travail se ebanda déjà, azali kosi du travail, azali kosi du travail, soki ozala travail te, ovanda wana te. Donc azali ko eya ndeti pa Montana Kamenga, travail moko eza wana. Mais soki otali niveau Montana aza na travail, mais bato batiaka makeyele ta mosusu, mosala na bango eza mokie, ozolanda mosala bango ya mokie. Mais some soki oye o kaka ndeti album asome ozobima turo, ngam nabeti yango jenda. Obeti bon asome? Oui, ngam nabwaki yango nankuti esili. Mais ote bakobenga no na mouvement. Non. Mais Montana, yo oza na baprivilège boye ndeni, yo oza na mouvement pa président Nyoka Longo, mais obimi na mouvement na bino, okobeta album ya moto mosusu, mo te esala bien te. Omoni émission oyo osala, soki osololaka bien na patron, osengi nzela ke no naoki esala mpe ta mosusu ni émission songolo na motu songolo, soki osengi nzela, accorde yo. Mais soki okende na ndenge moyibi nde batorture yo. Soki likambo te o yanga na yo, likambo te o kibombanda te o yanga na yo, kibombanda te o yo moko bwakaki bolingo na fulu, nga na lokoti na ngai, pesanga respect, nakoma femme légitime, aboma libala ye eh, eh, mama ye Waterlo, aboma libala eh, eh, likolo ya bagenda ye. Nga aza agenda te. Wana disque Montana, Montana mutala mama nga te. Parce que disque Montana, yo moto bwaki bande bande ti suka. Ngai nabwaki, donc biloko eza kuna na kati ya dan. Soko omoni ye, ah, ujana lembi lembi, seka tutani na nzete ya tonton Waterlo. Soko omoni ko eh, petit alembi lembi, babiloko eza kuna na kati eza ya danger. Merci à Chilo Production, Chilo Production. Libele ezoba, libele ezoba, emelisa ministre, emelisi mpe kuluna bololo nde ngai. Babi bolole nde yo. Libele eza nango azo. Mposo oboti mwana, oyeba taka kuluna obie ministre. Libele ezoba, libele ezoba, emelisi ministre, emelisi mpe kuluna bololo nde ngai. Babi bolele nde yo. Bocomprendre, toza na plateau mira parce que toza na Montana. Babi teyo mbala, babi teyo mbala, babi ye nde makambo, ye nde solution, parce que aosala mosani bien. Fondi baso moto asala mosala na ye. So toluki parce que toyokaki banews ayaki te oyo alongwe pa président nyonso, akomi pa Montana, nzoka nde babi abi bango basengaka permission, alongwe na ye te aza. Misiki yango wana Waterlo, soki olandi nga na olinga ki journaliste, mais ekoma bongo, fo ozalaka international. Ndeti yo oza international, olataka bien, en tout cas osololaka bien. Nga problème na nga na vie ezalaka bapenga biloko ya kolia, lokola nalia yango te, nalia yango na soni. Non, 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 c'est dégueulasse. Nga nde na va boye, so naa na voyage souvent, ngai patron na nga, ex patron na nga, général Defa, père na nga, bengaka nga souvent. Nde sikoyo aza na Paris, soki totali ti bafin du mois, nga fo nazala na Kenya, naokende yango na Batiste na Lava. Donc mikolo oyo oya, tobanda okende yango na yo, patron na yo ayokelo motema lokunia te. So journaliste aobima trop, etombola mpe chaîne. C'est ça. Oui. Merci, merci. Omoni na génération na ngai, ebele mpe bakosala orchestre. Soki bayaki, soki basangi patience, nga na nango bakosala orchestre. Mais ngai naza na besoin carrière na ngai nono écroché, écroché, écroché lisusu, écroché, mais écroché susu. Moni moment écroché wana, naza na ebele baorchestre na bango bannée prochain ekufa. Ozolaka bango? Te, naolaka bango parce que baa na capacité ya kosala baleader te. Ya solo. Ebele ekufa, ebele ekufa. Lokwa ya nani oyo tokoyeba biso ekufa? Te, o ndeti nga boye, nayebi ke no Wata soldat, Wata Héritier, Wata na besoldat. Boza bon terme na ye? Ah, kabe wana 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 mutu na ngiti biso biso ezalaki batroite yo, basele oyo bateo mbala, bahéritier Wata, ocomprendre? Ba Bill Clinton ebele etikala kombo mpona nini? Bill alobi eloko okala ebele etikala kombo mpona nini? Parce que oza na makila nango te. Eza nde tokokoma pasteur mais oza na vocation wana te. Comprendre? Journaliste eta journaliste kitoko. Ah, sikoyo yo journaliste moko abo makala mutamba. O journaliste béton. Oh. Merci, merci Achille. Masalanga Vasco. Des gars manake je salue en passant. Hein? Osenti pena rumba Japan c'est Vasco. Hein? Na vie na gobi lokoni. Merci à Vasco de Gama na kati ya Kino wana babi grand frère propre babi moninga ya Théo Mbala de tous les temps de tous les jours wana moto na yo. Ye to banda nebe na musique. Donc on senti c'est biso banda musique. Notion. Je salue aussi Tutu Kaluji. Soyez les bienvenus à Kinshasa. Arkeli, André Mackenzie, alia animation lignée donc biso tout tolanda. Merci à Théo Mbala, merci vraiment Théo Mbala toyeba ndenge président ye boye. Aye na album to bozana no boye banda sco studio. Album fait fila. Album est fila, album est fila déjà, album nde écoute nde pe bima. Ko album na mizani. Ye mutu ayebi na mpe yango te. Ah, boyo miso oyebi te. Tala yango na bamana omona yango te. Nazotala yango te. Oh, te bafiche ebimi déjà te. Bongo soki okoma fiche. Tosaka album oyo bayebisaki bango biso bakolongwa suma bango bayokaki te bo bakomaki yango bande annonce donc bande annonce wana ezalaki na disque te epesaki kaka bande annonce yo oyeba titre nango bato babenga yango kaka mokongo koba te. Nayebi titre, nayebi titre. Fumu Alongo ye moko ayebi. Soyez les bienvenus patron, père na biso tobengaki papa Zoya. Merci à Théo Mbala, Théo Mbala, Babi TV ça na kama minute comme ça da okende na nini. Mais Babi di yo moko na kati ya nzembo, na kati ya mouvement ya V nyons. Osotie ba nzembo pe na album to na no cheka. Te nga zali ko na na tshana nga nzembo te na tshaka ka ba cri. Ah no ka ba cri. Ba cri mo to bwaka ngo to bwakela. Ah papa, so ba ko mo bwakela nga kina. Vola mi diembe ka. Nga ba ko bwakela nga. Travail ekiti. Te longola no travail ekiti na midiembiki kaka tomonanaka te waterlo ondiki mbondo okiti ngingi olatila mwa malili okomoya ovanda na matanga mpo nano ntango yo benga de azalaki so ba 7 heures na sisi sili kotini oyoki nga nazoyemba nabeti bien non omoni omoni lelo biso tozwi mwa babiloko moko ya mokie malgré tout ezalaka nango basecret tozwi mwa biloko bato bakovivre na vie tozwi yango na musique donc tokonéglige yango te tokonéglige makambo wana te. Naa na petit na nga le fils mata oyo alanda nga ye mpe azalaki asali mpe orchestre na ye na mikili asali mpe disque na ye titre nango nkombo nango zemi a bientôt aoya awa bosa émission na ye. Petit frère petit frère na ngai le fils oyo obwakeli ete pona non to aya tour oyo ndenge oyaki na nasaleli kudu ya générique nasaleli générique na des chansons moko bon aza na musique ayembi na général de faro donc fo natindika ye akende azoya na père instrument azoya recruter tala toza na bamisie mosusu na babukaka bakimbondo balubaki wana bayeka basangani na bana bangengi mouvement ekomi ti. Merci, merci à Théo Mbala. Bon comprendre tozalaki na Théo Mbala au bon peut-être temps. Papa makambo lobaki te Théo Mbala aza pas aza na aza na zaiko te oh Théo Mbala longwe. Azongi pa bakomi pa Montana abi non. Bango na mouvement ezalaka nango autorisé te bakoko benga yo boye président des phases président pardon président nyonso azalaka na problème te. Président Nyoka Longo aboyaka na ye problème aboyaka na ye nita bikende oza grand musicien déjà azala moto asali kombo botika biloba loba oyo botambwisaki oyo non tomonaki na répétition ya Montana tomonaki na Montana alobi eza bongo mais teke président na ye ayebaki se président na apesaki accord toyemba tobo tozwa minute tozo tozwa minute tokomi na so presque na suka nayebi te mwa mot de la fin esalaka biso mwa bien. Dans mot de la fin base la disque Montana titre nango Jenda baoyoka mama nasali na kati mon nazopesa mbote bodiske ndo bazela te baoyoka mpe makambo ezalaka te baoyoka nyonso baoyoka nyonso tunanga nini Waterloo motu oyo abalaka balaka trop mokolo ake bala bayebisi eza ndenge nini. Nalingi nayoka nanu eloko mo boye bato bayeba te so bobwaki bayebi te wana eza tozali na Théo Mbala. Eyayeye mono enioka longo papa mono ayayai kumweni kweyaya mono anakoyeba yo lelo oza petit. Oza petit ekoyebana. Merci mo basalutation na deux personnes, trois personnes balandi biso. Donc nga napesa no numéro na bana poto, bana numéro. Partout, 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 partout. Théo Mbala aza na plus 243 89 52 74 925, 89 52 74 925. Numéro na ngai na yango, nasalela WhatsApp, yango nasalela Imo, nasalela nyonso, ba Google, ba Twitter, bango nyonso. Bon, message na ngai eza boye: tolingana, tolinga mboka, tosala boulot mpona bamusicien, tosala boulot kaka, boulot nde ekotela biso koleka mama mutu. Na remercier mikili wana, naomona vie nanga Vangus na Paris wana, namona mokolo immeuble oyo komona Eve Sumai, naomona bamayele Dina Cheche, naomona ba Onos Limbambe, prix Nobel de la SAP, Yula Bols Mogosove na nga, Francis Roi de Gaulle, nazomona ba Omba Lumumba, mikili ya yo, Montanaka Mumbai, Lenkeme de Paris, Kamba, Bianco Lukusa, Papa Jean Masayuki, les fils Mata, Francis Louya, les millionnaires, nazomona nzele mo azalaka na mbongo ebele, Beti Poni, naomona Alpha Gambela na Wenzamola wana, naomona Kongo moma boza ebele na bamusicien, naomona Général Defa au sommet de sommet, président Josar. Et puis toza mawa, tolela kaka papa Lutumba, papa Lutumba nsima. Eloko ne tokozwa ngo image. Si je savais comme ça, nalingaki kokamata na nga badistance. Otala nzoto na ngai ekomi koniokwama, nga nakobela, yokoki mpe tesele. Merci, merci, merci. Tozalaki bongo na Toyombala, Toyombala oyo asala mosala kitoko mpe azokende toujours kosala. Oyo tozali bongo na plateau Miracle, apesaka biso temps na ye. Tozalaki toyeki plein de travail, mais tobimisi ye mpo tosalaka émission na ye, parce que tellement alingaka biso mingi, tellement biteya bite bino bolobaka vérité. Vraiment, chaîne na bino yango, bosabonner, bosabonner vraiment. Bato balandaka biso partout dans le monde, bozwa mpena temps ya kosabonner, bosabonner. Chaîne ezaka moko, abi Affiche to TV, yango nde makambo nde solution. La na nsima caméra nazali bongo na Chulo Production. Chulo Production, moto afilma filma, babi cameraman patron. Ye aza patron na ndenge na ye. So ozaka patron te, yo moto apasi ya nde moto apasi te, asouffra te, amonaka ni moi te, ayokaka ni moi te, mpo atambola na kaka ya malili. La la Chulo Production na namoni la patron na babi la patron na mwana popia mokolo. Ah, moi, moi, sois mystique, Affiché tout, je t'ai salé, vraiment Affiché tout. Silo, silo mazangi te, bozwi kaka silo se na mosala, babi shilo. Ah, Nzambe, vomela na oka mpo mokili nga nayaki. Nzambe apesi nga nyonso nasengaki ye, o apimeli nga kaka se yo. Nazali malheureux, loboko na litama. Animateur moto ayemba lokwanga nde na oyemba. Oza raison. Nasakanaka te, o sele o o o o loboko na litama mama. Ah, ah, ah. Bapesi ngai conseil, balobi nabimaka na ngai, nakozonga te, o natika kopesa nzoto botutu lwambo ayeba. Merci, merci vraiment. Ozalaki tolanda biso, tolanda votre humble serviteur Watoloki Bangola. Merci na baoyo tobozwi biso na moment oyo, napesi bino merci. Mais là, je vois mon vieux Emi Shakimo, papa na tami na bosani te, maître Carlos Kalala, balobi kilo Bandal, maître Carlos Kalala, kilo Bandal, na bosani te, babi Emi Shakembo, Emi Shakembo, papa na tami, babi ayo yango wana, bosani mon vieux propre, mon vieux propre Fondé Kabila, je te salue vraiment, je vous aime tous. Ciao, prochain numéro.